kolima ya miso na ngai oyo ngai nazangaki mpe kimia na motema o Yesu yopesinga lelo yo kimia kombo na yo soliso na ngai yo kombo na yo bika mwana ngai yo kombo na yo soliso na ngai yo kombo na yo ezalaka bika mwai kombo na yo soliso na ngai yo kombo na yo bika mwana ngai yo kombo na yo soliso na ngai yo kombo na yo elonga na ngai yo Yesu yawe nakwika bakolela yo Yesu yo masiya yo mosungi bamama bakopelela yo yaka osala masiya yo mosungi bapapa bakopelela yo sembola lobokwe masiya yo mosungi na Kongo tokopelela Yesu na ngai yo masiya yo mosungi tuni wopa tokopelela yo papa ya bana masiya yo mosungi ozali nzambe na nyonso yo elonga ya bana masiya yo mosungi ozali nzambe na nyonso yo elonga ya bana masiya yo mosungi solo Yesu elonga na ngai nabenga yo bika mwana nga kolo nabetelaka tolo pema kolo mosungi ya mapota o Yesu Elena, qu'est-ce qui ne va pas avec toi? Je me demande si tu es une reine dans cette maison. Elena, je pense que je te parle. C'est à moi que tu parles. Ne me mets pas les nerfs en boule. Bécha, tu finiras par devenir folle. Eh bien, je vais devenir folle. Tu ne fais Parce que toi, tu crier l'éveilles. comme une folle. Mais Oh non, dis-moi, mais non. maman, au monde, on a qu'on des saletés. Tu es là pour ça. Ok? Ah bon? Je suis en train de snapper, là, tu me déranges. Moi, je suis ta boniche. Oh, sorry. Tu me suis ta déranges. boniche. Je Non, me suis stressée. bêta yo. Nabina, Moi? bêta yo. On t'a pas Elena. Non, bêta moi. On Non, t'a bêta. pas Je suis Elena, pas s'il ton te ami, plaît. hein. On touche pas à l'enfant de maman darling. Mamie. Tout ça, c'est C'est pas quoi de ta que faute. je peux finir par C'est la devenir faute folle, à c'est ta ton maman. travail, tu es là Tu pour n'es pas faire un de figure à ta la tête. vie. Tu sais pas. Ata na zikide ba mama wana babela ba madesu na ba tomate na ba matungulu ba yokanaka. Longwa kuna. Oh lindo. Mamie, c'était, elle va me taper parce que je suis en train de chatter avec mes copines. T'es la vie, non, Elle bêta, m'a hein. Maman, tapé. t'as la yo, mon onda, kundeza. Au monde, Tu es là pour ça, c'est ton travail, c'est toi la sœur et moi je suis encore une petite fille. Oh mais non, Beja. Maman, yo ne toujours compter, hein. Kana kazonga mbeba inane. Mais parce que tu l'entends. Comment ça va mon ça dans on a quelques mois mais on a quelques années plus tard. Maman, elle ne m'aime pas, elle est jalouse de moi. Bozo welani. Elle ne m'aime pas, elle ne m'aime pas, elle ne m'aime pas. Ta sœur t'aime beaucoup. Non, non, non. Eza yonde muto pauvre parce que ndaku tout lelo ezaki tourna yo. Je crois que tant on a zo biba na bi que ko arranger ndaku metala pasanye éparpillé. Awa nazo nyata zelo malgré naza ali papa. Et nazo ka banda naza kuna banda mamunete. Mamunete o changera combo. On y bon matin na bota bonzambi. Parce que tu l'entêtes, ce n'est que normal qu'elle fasse tout ce qu'elle fait là. Jalouse, jalouse, Je jalouse. n'ai jamais été jalouse de toi. Beja, Moi, je suis pas comme toi. Beja, C'est ta maman qui t'entête. elle n'est pas ta rivale, s'il te plaît. Ok? Elle n'est pas ta rivale. Et toi? À sa grande sœur, Tu peux avoir une rivale. Ce quand que même. tu mi beko awa, c'est parce que nam na pesa droit wana. Na songa na sate beja za na droit au konzanda oyo. Eh, il faut yoka o ya zolo ba. Baluka betalanga. Tanda comme le roi qui zengi. Je me suis soyo kuta na beti na longoli minu nyoso parce que quand on Tu vois, c'est partait. que Okon kanga munoko. Okon kanga munoko. Papa. Bete na kuko. Beja, kobeta ke soute. So kobeta ke parce que soka ko malade awa. Pas se rozonga C'est toujours comme ça. C'est toujours comme ça la même raison, soit quoi malade, soit quoi malade. Mais je m'en fous, maman.
Au moins te ki mono azo comme encore pire. Yo za ya songa yo nazati yo ozalo kwa maman ndako. Il faut comprendre neki na yo. Nga okokanga yumu koko ngande okokanga. So c'est Je suis là, vous êtes en train de parler le mal de moi, c'est comme si j'étais la diablesse dans la maison. Elena, tellement arrangé ndako. Banda ko bongisa awa zwa tuki tapi obimisa banda ko popola kuna ozwi kombo beti ba kito congélateur wana etondaki ma salité o pangu songo longoli ba rideau nyoso oniki yango parce que moi wana bimi fo biloko ekauka. Papa! Banda ko sawa mala oloba. Naza vraiment un intérêt à remercier yo parce que c'est pas donné à toutes les mamans. Moi na moko boye ba parents na ye ba kufi. Maman moko abimaka ka boye o bazaki bien na ba parents ya mwana wana anime ko zo charge ya mwana wana abokola etina koma na âge oyo. Fâché. Maman. Na kantina sina yebisa na loba yango mbala ebele. Pona ngai oza mwana nanga. Pona ngai nazwaka yo ndenge moko na ndenge nazwaka kedika. Yo mwana na ngai ya liboso na ndenge kedika ya. Tala makambo nyonso nzamba yebi ninga sala kango. Tika ko rapela ka biloko wana. E tika ka ko bimisaka ngo na monoko na yo. Lobi soki nzamba pamboli yo. Komana koloba mama na kosunga ete po yete mutabota ngai. Mama atana kosunga ye me loko leza me. Longola makambona na mutuna yo nakanti yo moko mona ka ndenge tofanda ka ndako mukolo moko te na mema mokabola musala oyo bana mibali basalaka yo ko salango misala bana basi basalaka ngala ko sala ko loba te ke no pona boti yo te pona sali onite longola ngo se répéter du sauter na za mama na yo toko Maman na lobi na sens ya mabete pour déranger yo juste nazo remercier yo naza reconnaissant na onyo soyo sala na vie nanga tina moya lelo. J'ai pas dit que un jour le quoi nga nazo beta betango ya ke non za mama obokolinga nde soki na vie na vie na kobosa na yo ou soit na kosalisa ote bo na salisa nani parce que papa nanga na mama nanga ba kenda déjà kala o nga nazana ye eza yo mais nazo remercier kaka motema malamu na wana nde motema munene wana yango na lobaki ke mama nyonso te ndaza na motema wana ezala ba mama mususu amoni boye charge na ngate to abandi ko nyokola yo bandoza mwana muke ti okomi mokolo mais yo sala ngote voilà donc ozo mériter ba fleur mama nanga na minute ezana no maloba mais nzamba sala ngolo un jour na zombongo na bike ozala bien na leki na moi si kedi. Tu sais, on a vraiment dingue le baraque. Maman, aza maman na vitinga pour me faire sangati. Parce que bah tout le monde surtout a baby déjà que yo za yana biswa liboso. Mais kasi no tozo beton ka biso misa. Ozomi tungi sapo na nini kedi. Auto ko yebisa ngai. Azo rappeler ngango ya pamba te ngala ko yebiso su fâché ya mutu ya lasifu pa. Lokolo tani classe. Ata toza na niveau ya mboka. Mais lokolo koti classe lokola mwana nyonso. Nzamba ko changer vie na yo. Amen. Kobuka konyoka mate koluka midi à 14h te. Il vit à moto za classe. Yango moni na bundaki na kota kabilanga air nyonso. Na kende ko kusala ka nyonso. Na ko sala pona yo tanga classe. Lelo te lobi te. Nzamba ko bongo na beta kango pa batu te soki ndeni to soluka entre nous biso bato yo to yebi entre nous ngo pe longwa na mutu to continue ko kinende nzamba zo lingela mama zano à l'aise na pokwa bona yelo makelele po il fallait na ya nango déjà mais aventurer à camarade nango à 36 et masa wa mwindu makasi wana bobo kansa sénégalais bon comme tu vas zo la sénégalais seria bina zo sénégalais na za congolais akape mbanga wa mkiamo do yende mutu ambrienga mais so ile ke esika uzwi ndakwa
aussi obongisi porte pour le bain nango zaki na problème à porte. Na bongisa moté na butu to sanga so de tiango, to tiamo débris qui wana pour esimba. Te batu bazota ki sasa bakome o iba tina bilanga. Zala mayele bongisa porte wana pour la na kimia. Parce que yo zarabo il se reçoit nous pour ça. Maintenant papa j'ai à vous parler, c'est qu'il y a un problème. Tu connais déjà les problèmes. Je connais quoi? Tu connais déjà les problèmes parce qu'hier on avait parlé de ça. Moi je ne veux pas répéter, c'est toujours le même problème qui se passe dans cette maison. Moi je ne suis pas une boniche dans cette maison. Elena me manque du respect, elle me parle quand elle veut, comme elle veut. Et quand je parle, maman la défend. Elle ne fait rien du tout dans cette maison, papa. C'est moi qui fais tout. Je gère tout. Le ménage, c'est moi qui fais. Papa, toi, tu ne m'as pas épousé. Hein? Ça, je vous rappelle. Je ne suis qu'un enfant. Elena a eu ma place n'a été. Elle exagère avec ses comportements. Franchement, papa, je suis mécontente. Là, tu veux aussi déborder, tu sais. Excuse-moi, papa. Et quand tu commences à dire que papa, tu ne m'as pas épousé. Donc, tu quittes ma fille, tu veux devenir ma femme, c'est ça? Papa, c'est parce que je suis en colère, excuse-moi. Mais comporte-toi attends qu'il y ait. Comment tu veux te comparer à ta petite sœur? Hein? Je ne me compare Et pas alors, à elle. c'est ta place en tant que la grande. Il faut savoir assumer tes responsabilités. C'est ce que je fais, papa. Ben alors, pourquoi tu dois te plaindre? Mais parce qu'elle me manque du respect et personne ne dit rien, papa. Écoute, tu sais, je comprends parce que vous êtes des filles. Et moi étant à mon époque, moi et mon grand frère, je savais qu'on se comprenait souvent. Mais elle refuse de comprendre. C'est dès que tu dois faire. Tant que Nazayaya, elle a c'est ma petite. Oya Yebiti. On doit apprendre petit à petit. Mais il faut qu'elle se laisse faire. Si seulement que tu te mets dans ta tête que moi je ne suis pas une boniche, il y aura toujours des problèmes dans la maison. Yaya reste Yaya, la petite elle reste la petite, c'est tout. Elle doit comprendre ça, qu'elle doit rester la petite. Petit à petit, c'est tout. Je ne pense pas qu'elle peut te manquer de respect. Vous ne pensez pas, papa? Ben oui. Ah, l'éducation n'est où tu as manqué de respect. Elle m'a toujours manqué de respect devant maman. Ah bon? Tu veux dire que maman me tentait ta caille, c'est ça? Je n'ai pas dit ça, mais... Et alors? Si devant maman et puis maman ne dit rien, tu trouves ça normal? Je suis fatiguée avec tout ça. Je finirai par partir et vous laisser seule dans cette maison. Donc tu ne veux plus de ta sœur, c'est ça? Tu ne veux plus de ta sœur? Et surtout, elle exagère. Et surtout, si on comprend qu'elle a un caprice, mais vas-y, tu continues comme ça. Et tu donnes les rapports à ta maman. Bon, voilà, regarde, Elena, comme ça ne marche pas. Vous me parlez des rapports. À combien de reprises que ça lit un rapport? Il n'y a aucune solution. Ça continue toujours. Ok, je comprends. Mais non, c'est un autre année. Tikala Yaya, il y a un Tikala Leki. Pour renverser la situation. Il faut toujours t'imposer en tant que Yaya. Ok. Et les jours où il y a débordé, moi je serai là en tant que papa. Dans le zone, c'est là. Buibuye. Kala buzobo zalaka na lobaki no kamata matiti okotisa na sepo za filmer. Tika na moto wana. Nokuteni no pesa filmer nokuteni. Matiti lobaki no zwa Kongo kotisa ngo na seza filmer moto zo botsa biloko bien. Eza no bonga mona yebi no recherche no simeza no nina pesa no moto ngana bete no elo mo ya vite fene nebe ni lo mo ya mbanga. Ya vite quoi. Tala. Soko moni ngolora ngana oto zona ka usi ngo esa yo lamba ko to pa yo zora biloko tuna kate. Sono lamba nini mama comme sono lamba nini yangu sono lamba nini est-ce que no lamba nini sono lamba nini na bota mwana mudenu yo komeka na bitala oui pardon tega le la mukana kimia na boy buzo oza déjà la mukana so mama yebisa no lamba nini zona na zoka na tonka na tomatika makam sono lamba nini makam sono lamba nini sono lamba nini o sarana sono lamba nini o sarana la muki na tongo o sisi na kolia fufu na pondo lo bilelo ngozo sutu ngolo oni boyeko o sala fufu
oluka mtaolembe ofufu makambo oluka mtaolembe ofufu ale yako zwa kiti na kotisa na ndako zwa kiti na kotisa na ndako boso oselo kolamba oluka lokona nga mwana musana mama yaka mupaya ye zosa kiti ndeni ozana mpesa vena te po mukoki cha minoko cha kiti ni na nda yaka mama kiti ya buibu yelanga kiti seigneur uyu gangisa ka mama boya yeti wapi mama pasi na zomona tala vanda edo vanda na nedo mama boy naza bien me bandana la moki buibu ya tungisi nga mingi nebite sona che enkelo azo moya kolala omode ndeko zana libala no mama batela libala na yo exa kovanda libala mobala zomona zo mwasi ya kimia un jour kozula ngata mukumbo nana mukumba ka mama no pasi na komi ko mata tension na bisaki ya na ito vanda boy na yo autiko na nani na ya kuna tofanga mobena sa ngatu futa men mbana azala bongo te ngai ebi fatete na nini ngai ebi fatete yo za lokuta pardon na ngati na yeto bebala te abenga nga chéri poani boso bengo chéri na linga eza linga ngati abenga nga chéri poani oza ya na ngai donc mobala leki azope mobala ya na ndengo wana peut-être abenga ka o chéri na pena na kiti na tsina nzotoka mai na kilo na mai na même na mtozo benga chéri boni mama na kitana tik pardon mama ko edo landa yete ndenge mobala kimi ezali toza bien mama ezomona na kaka santé vraiment libala na yo mama batali libala na vanda kamikoso na vanda mobano alekisa oyeba mama nazwaki mwani ya mazama ndambu no yango wana mama vraiment ya ebisaka kaka o naleke na oleka wana na olinga bikbokela yanga baomiso nga moyena kine kule eza te posi na bana bino eboti ebele mama surtout pondu to otinda moto omata kolemba mwana moyena matizati biso towana mbila te soki bino bozwi mbila kuna boya kotikela biso tembile kozala nayebisa fashe nayebisa memela bino lelo ozolamba nini natikaki nyama zamba ifale nasala yango mais comme fashe akende bango na bango wana bakoni wana bamakala nga na profite na ye natala bino azobimisa basake makala kuna bulala ye wapi ya nikotuna mibanda banekotuna mutu bane bolambeni kuna botani bitata mafuta tia otuna bolana yozula mama nyama zamba te yozule na ozulukelamba oloko kolamba te kende tokoyela mama pondu tokende nzela likolo boye mpona otokeli moto nzela mopembeni nzela pembeni te nga nzela pete wana dieta mwanga omuyakanga na zuta banutu na zamba yanutu azuli kotali tibana tutu kotola mataya munye kota zuta banutu vilokende boye vanga tona zokima yezoka mamba oloba te pesha akangaka yake naende ye buibui yakanga ngana abina atona boya otika naye otika ne sikoyo sepe uye kozwa zemi ya pesha ye buibui okende wapi makambo nga na swana mbala boni na zamba na swana na batamboka ta 30 likolo mame asimbaki nga na nsima mame asimbaki nga libele miliki na mbuma na mama ye pe nzoto na kupena pe nzoto pesa ya okay mama kotinda na mbila ya bubu toke mutilo kaka so fashe mutilo kaka so fashe azaka mama wana aza bokilo na ye mutilo kaka so fashe mama motu ebandi ozotindela lumba mama mena kene lisu te yatikala mpo oyo okenda nzela boye okangi na nzela mana kena nga moko atikala naye bona na koyela ngango fasha oyela o mama bo ye motu eza bien te tokende wa ngana nga kuna otodia ntanja mona ngana nga te tikala nga mona kene oza na obia te mama nga akei merci mama batelaka libala no mwana nga oyoki na otindelo bataka na ofingi bango baseme basaka na ofingi bango base bosokoli bango ya ofinga natekai bamukala na nga wana
Oteki yango. Natekaki moko. Yakomi na soki 10. Donc lundi makasi na ota. Ah merci mwana ngai mama. Merci mama. Oh ba baby sila ngai asala keloko te kolia na kusimbaka. Oye, est-ce que va fumbo yeye liso? Nini mfumo? Mama botika bien. Mama, zalaka na kimia nga na bota mwana na nga malamu boye. Na baba tikila nga na yebite so na sala lisumu na yiba pe biloko muto mboka te pona ngena kubota eloko. Nga pe so mama nga malamu ndani nga bota nga pe malamu. Yokana zape mama mabe abota nga pe mwana mabe. So da mama malamu nga bota nga mwana malamu. Yokoza mama mabe abota nga pe mwana mabe. Pezula nga Kongo. Okota ga maleni mai sanga mtesa nga boy. Okoza batune lota. Yo baka na mboka mboka. O pandanga sa mtune sabe ngaza kijeni. Ona be mejit te batamboka bayoka. Mazula na luko. Na bela sanga makamba za mubulu kidumba le be sanga. Matiti, oui bien que Matiti tout fera évolution ya bilanga. Parce que aux autres là non on a mis. Nga kasi kuto leka kiwana te bandatongo. Nzoko leki wana. Nozo beta no kara. Papa, na ucho kuna manyoko. Lelo na ucho silisa. Na toki ba mai. Na boki ba mai na mikala nyonso wana. Après na kene ko sala ni. Kulongola matiti. Kalombo. Eza nini ko? Na quand même mutu na pima. Yoko sala ngoka papa, ko sala ngo petit ça problème te. Oko yede nga pe. Sala mususu ifo na sala. Te, pardon fachi, pardon ko sanga bongo te. Na mutu, na mwasi na yo, na kali bende te. Est-ce que sozo le baboye yebisa ngai? Fachi za nzoto. Ah. Nana mbongo apesa batu te po balongola matiti wana mama. Chérie ndi naza mukongo te, na umoka mukongo pasi na ebite sona sandeni. Memela tanga wisi. Ha. Nebite tanga wisi se koma eloko kolia nde na zambo donc alembi pondu. Hein? Tanga wisi tu na meri tanga wisi. Pesa ngai. Parce que ni mtu ozoninga kolemba pondu. Po matembeliza. Ngai eza. Wana changer ni. O changer ni. Vert na vert o changer ni. Kasi yo loka bleu yo ngoli alo vert na vert lembi. Loka bleu. Tala fache pardon ko banda mambo ngo banda uti. Yo banda nini? So ka uti na mambo nesimbi to bando yo sala makeli. Pardon tika na vanda kini. Donc ça bilanga na te yo mokesa. Ngaza blom suna osala. OK ça te sko ngo bisanga nini? Papa pardon. Donc ata soki yo ko makasi o sala pe kate. On a mis to pesa nga réseau te. Mais c'est obligé to donc c'est obligé nga. Hein papa? Ya nini ngo bozo sola nini? Kalombo ti europe na tata so na lobi waka feneya na lobi mabe obeke feto bela muka tongo ya makasi tokita na bilanga to sa musala so yo vandi na yo ngana kumana nga kolanda yo po bala toni na musala ndeni na misa msusu il fallait mama wa sala abete na batangwa Kalombo no sala so nzoto ko makasi il faut lo bande bongo yo lo baki sala te na volonté pe elo basala ngona makasi te fashe ezan soto soki lembi tika yango pema ya mama pema na yolala bapongia bongo ko binde boye abomi yango moni bambaki on kwana na butu aboka ko na mabele ya ayi aboki biloko na mabele kongo ko na omona kongo sko ni na ngondam na ngo eza na ebite yo to boka tika ko sala sambla po moni omone loko mbongo nango ti lelo pesa to yebi moni na bisa ko so na teki mukala na pesa mbongo ongo mema ay comprendre papa boni ko toke yo ana rosa kuna eza wana se kuna na tika to sala ka moko wana to sala ka moko shete talaksa na laksa telaksa so na la pesa Kalombo te nini mbongo bako pesa monsieur na yete mutu ana libéré biso ko yeli susu na vanda boye edo compréhension makasi boyini papa oki bi kiza mai comme to pesa loro tiens tande mo bénéfice toke tala na biboya lia fufu na ngolo tika la kwa na ngana olia na ngoti yo lia ngo se calmer soki kuna ba libérer na lembi makambo na lembi na lembi na makambo ole manini toke papa toke ta surveiller ma koni oyo tala edo Kalombo surveiller ma koni bana na ba yiba ngo moko tika makeke yebi saba ono kanga
Olemi na ngai. Olemi. Ande pasi oti wapi. Ojo era kani? Adamu? Yojo era ni? Fufu na la tike. Wana yojo era nde fufu? Fufu na? Bongo petit sere na wale mabe? Asai nini? Bongo na yo moko otika be mo bulu boy. Bulu. Aida jango ali bongo wana yango ojo tomboka. Ah, tika nana makamba wana. Mama. Bongo so ojo nyonga makasi bongo mpa petit sere na ajima fundi wana. Shalia modelo pardon. Papa. Yo, mpa nini oyo nasombe yaki mpa olata yango to be. Oh, ça me l'a récarando. Ni. Problème. Lokolo nazoka pasi. Mais pour quitter que tokilanga mai fona banda ko tindo mbalebele bulbul. Yo natinda ko simalobe ke toka mai. OK ni atibilanga bato ma Germaine kuna ma Germaine ko tobokelanga. Osala ngona kopo batindo te beni. Alekela toka mai. Yo. Ete silinga munoko nuani nzambe na ngai. Tala. Kela ko toka mai. Kende kela ko toka mai. Ngamo be joli ke ngamo batinyo mo kiti pe ko to kiti na kele pande to kama shikum ka tuna kele ka uki shikum kom ka tuna kele ka to kita njiba ko ta mates mai ka uki shu ka tuna ngama izuka woni zana obeta ka tura pamba kana ndeko na fake na libala na lobaka nini ko tungisa mama te sunga mama si sunga na nini na ko lia ona nini eboye edo le babonga na tungisa yo tete ba edo okay na mai wa Non, on a moins de casse pour vous mettre na baranisa. Maman, natika na déboule na ngate. Adamu yo bomanga. Na ko beta yo, monelo. Soki yo ya fikiri, na yi. Gaya etelo. Yo moto ko ki mafufu mujaba nali ngomele binangai Bula neza kiboete. fufu neza keyo eza funa ngona tika na kabela kyo eza kumnen fufu neza kimnen alunga kuna marisha mta menese ngabozaki wa yo kome yo tungsanga makam na yebisha ngoba tete me yo ko tungsa mkira na tutu ozo pandanga sangu mboka mubimba Bouy. Ça avait cette dimension. Toi, tu veux blaguer avec moi, attention, je suis très intelligent, petit. Tu peux pas me manquer du respect à cause d'un foufou. Un foufou, c'est quoi? C'est la farine. Mélange de la farine avec de l'eau chaude. On fait le chimie, ça donne le foufou, c'est quoi? Yo la samona dalika mora ya otala rina za moi. Je dois manger. Yo Adamu ngai na yo na nakoki kobaka ya moto na ngongo oyo tala ndenge nazoka makolo pasi soki nakiti na nkelo na zwi mai yo melita litanga mai oloba yo moto botangai makamu ngapi na joka mnoko pasi shiko no shen ngapi na joka mnoko na pasi mana tumitanga na jolo balibaka yo joka makolo pasi ngana yoka mnoko pasi biso meto yoka ba pasi pasi ngana mona ka ba mususu so moto ningani abungi na zamba yo bunga katepwani omunga na longo na image na nzoto na ngai na olongo pele na ndako na ngai boni ko kotungisa ka boni na bungi ezaka tango ngai moboti biso baboti to boti bino mpe biso to komi meko bino bodui poasi na biso bokomi kobaka ka biso mpe Tu avais la capacité de voir mes projets. Tu allais comprendre que j'ai tellement de projets. Je vais construire une maison sur cette avenue et qu'on a 4 niveaux. Yo, au vent de l'école, moi non au vent d'un dakumona 5 000.
Yo na ndenge oliaka biloko na ngai. Oyeba te na boka soi na mtema be. Ntana tisa oliaka soi. Nabungi. Mwana. Avanje na bunga. Takana bunga ngati makamu. Na bunga ngati. Tala. Buibui pardon na sengi okena zo akantile kita na mai. Na koka ngomba wana te kita na mai. Ngwani tata ndeko ngati. Ele sanga kana yambe bono. Non, yo envie. Toi, tu ne peux pas me manquer du respect. Tu ne peux pas me manquer du respect. Mais je sais m'exprimer en français. Qu'est-ce que tu dis? Est-ce que tu comprends ce que tu dis, toi? Ça n'existe pas dans le monde. Mais ça la voit. Bana baswana bana oyo muteke maman ya kutokende bongo te fallait ko créer les boulots on créer les boulots lizibe zalawa polwa mneka na komosala wa komoboya batu batoka ba mai ba nini ba mère oyo tong ba ya na mboka o ngana o mona bango ngamna yamba bango ba kotele mina ngane lokote mère ana kutuwa zo gangana tia telema fumu azola kisae abi omoni na mboka o mobimba elenga leki ba elenge nyoso bia leki bilenge nyoso yeyo oyo kalombo oyo aleki bilenge nyoso nani ngai mutu ba mère wa ko gafelinga jamais te zela comment ebisie yo leki bilenge nyoso kasi abetela ke na lisolo ya makambo na salaka na mboka o na landaka mboloko kufa na pema yo loko ezalaka lisese okomisa ngodoko ndire vina yo olanda mboloko lisesa ndeni soko yeba te na informer o lelo ezaka ngai nde mutu na landaka mboloko na makolo papa tokima na mboloko akufi na pema mwana leki longa mtabuzoba yo ngana mtabuzoba fasha landa mboloko na ndoto te batie pe na mboloko boye yo na sima mboloko kima mbango yo fasha landi mboloko siko ndeka ozo douter ka nde na oto yebi soki Messi azana Kinshasa ozo boye yango nga batu bana kini ba informer nga ke Messi ana kini mais yo zo boya aye ko recruter ba joueur aoki ke na Congo ba linga kae makasi fâché papa na yo azalaki sage ya makasi ya mboka oyo mais là yo zo makambo ko oza zoba nga zoba Messi na kini bongo wapi na kini nga na lobi village yo ramaele tiens nga ramaele te franchement Messi alors sango ke ba joueur rebelle na kinya na balata ba kombo na ye balata ba kombo na ye na ebite soki aye ba dédommager ye to aye pona ni bol aye po ba dédommager to aye pona nini donc aye aosangisa ba joueur ba kuta na stade Kamanyola omone ye mweni onaka kana Messi yo kondi ba Messi na kin Messi Messi à Barcelone ata joueur abeta bale makasi ana kin so mobile no ba yebisi andimi buzoba wana Messi na Kinshasa so ba bana kin ba yebisi nga ba moni Messi so no ba nini yo omone Simo Kimbangu ye mweni wa imana to nani fâché Simo Kimbangu wa piolo ba mfumu Kimbangu asayeni yene mdana ba kin yana ba de bani mozalana mfumu Kimbangu na kitu mfumu Kimbangu kufa déjà c'est un dieu Moli monende tikala wana nzambe tata kusala je sabo vanda kabo sola yango ido yoka sanga fumu te boto solani Messi na kini siko yo fasho vandi na yo goso da sali mais c'est ça qui ça luka solution qui na qui ça vandi kabo di fashe ngana Messi égal combien te abazo ko ba joueur ko comment peut joueur fâché yo ekutu gol kakako do tali santé danga otali ekutu tanga zalaka olobi bon fâché pas ko kebeta ne bale fâché bale ko kipena ngoto zano makasi na bilanga bale na bilanga différence zani différence zani fâché et chance ne loko cracher na ko senga divorce oui nini ko senga divorce makamba divorce c'est ça nandeni o senga divorce pour na tindo comme joueur oui pour esa bêtise nandeni parce que yo linga na vanda na fâché boni boyo lika bilanga mais si y a chance na yo ko kende boke ki edo yo pe mamuso na beta mwana ya obeta ngai ko na biso mamba fi obo yo pe makambo meso so ndimango
mais si na Kinshasa yo ndimi climat na biso malembe climat na biso kana mabe aza mundele wana za mutapa pamba te avant de la fâcher mono na moni oza ida na idée na beto tiozo ya bo o elo elakisi eza na nzete oyo moye nango na betelo nango likamba kobeta eza te mikonyo beta ngai likamba kobeta do soko bino bokozi mama Messi soko pwani bosa bongo longa yenda la sous informé si ça projet na oza nango na konyo longa biso beta masozo papa et la vérité nga ebisi yo so oza na bandeko na Kinshasa benga bango omona opesa raison mundele na Kinshasa opesa raison mundele sachez que si Messi yikiti Kinshasa te fâche bayindu babule bakende poto ale Messi abule aya Kinshasa aya vala Kinshasa tokena sima Maman, tu sais, hier à la télé, je suis vue un peu la pub, on parlait de prudence. C'est quoi, maman? C'est un biscuit. Prudence. Maman, tu peux m'en acheter? Bah, le bain est prudence. Oui, prudence. Mais c'est dans le carton. Prudence, c'est ça, il faut aller kenge. Moto, c'est kenge, on va qu'ils la prudent ou bien prudente. Maman, c'était comme un biscuit. C'était comme un biscuit, maman. Prudence, c'est dans un carton. Ouais. Bon, j'ai vu ça à la télé. C'est quoi, maman? Ah bon? C'est vrai? Ouais, on avait écrit prudence. C'était comme un biscuit, c'était comme un... Je sais pas, je ne comprends même pas c'est quoi. Yango na boya ka ba chaîne mususu na TV yo talaka. Finalement, tu m'interdis tout, maman. Ozo kola nzoto mai. Na iba te nzamba salanga boy poane. Mutu polele. Omoni prudence oyo monaki bazo lakisa wana. Obi ke ba ndoto na ngai salamaka. Ndoto na loti lelo vraiment. Et ça n'inga bien t'aimer, na telemi, na fukami, na bondeli, na epsi nzambe kokisa même pas na libota nanga. Ni na côté nanga, ni na côté mbali nanga. Eh, bichote. Côté na bichote. Eh, neta là. Nefse ke no ya pour fazer la ngana epsi kamo. Ezenga zaka lokwa yiti. Pana sengo lipapo yo oboye metati ne moko kufika na makolo no moko. Renate. Ai, ngana soka osemeki na ngati. Na soka oleki na ngai. Omoni mobali na nga rojine nga zana. Ayebisanga ke Amelia. Omoni Renate mwana wana. Donc aza lokola mwana oyo. Ngam na bokoli. De ona ozana na ngoto partager biso mbali. Na mo pe melanga biloko no kana ko. Tala ngana miso. Est-ce que biki na loka? Na yebi, mais mo pe melanga na lobi olinganga mo pe melanga biloko mona ko. Pas de problème. Dans son belo asika. On a ça là ti moi na kavezate. Olata. OK. Akina aka. Eza pona batu oyo baza na posa ya bite. Yo. C'est quoi on a ni essa le diki Maman, je suis encore une petite. Essa le penal diki aucun sentiment na mikuwa. On a posa na mwana. Yango yo tatengai. On tatenga piéger ngai pour comme na posa na. C'est juste une question que j'ai posée et puis tu commences à me dire des histoires de croix. Maman, ne me dis plus ça. Mukolo yo kola et vous allez sentir ngai. Non, ce n'est pas comme ça. Na lobby na yo, hein. Mon chocolat. Est-ce que vous réalisez non m'embosé ça là? Vous réalisez m'embosé ça là? Papa nga lo tambongo te, hein? Mbongo na tindela no boyebi msana sala kina te pona tina mbongo wana. Oyeka siko yo mbala monga OK. Fais comme tu es chez toi. Ça là aux ala pour ça, ça là ya na. Oh. Na lembi na kena. Donc to va no bonga na lembi, c'est do sepe to va na mosa ya na yo. Ba msu bazala ka ndo yeboye, okoti pe na cuisine osimbi osali, olekisi mwa kombo. Ne yiko kamba moko ye. Bon. Na bonto so bosi na ndako che pop bono mabongisa suni. Wana na misu na nga na mo kenda peza papa. Lobi na kombe. Na mbongo teja ka ofta transport. Tika bina futa transport tindinga na sombelo loni. Na pe so futa transport de $10 za muke. Yanga na zonga nango. Mais tout ça ka biso mbaleti. Na pe so futa transport mabe. Ah, tami. Bon boyeko. Yo pesa nga $10. Oh, uno bumo no sakana mtu mako. Bono okono mankenga respect. Boni boyeko ata yo mo.
Oh, Pourquoi bolinga muta respecter bino te? Ngana manque au respect. O pesa ngati dona futa transport na ndeni? Yo kwa kila ngambongo. O na kwa kilo o pesa ngati dona futa transport? Bon boyeko. Oh. Yo pesa balek ngati dona ba futa ba transport? Bon yo. Depuis quand? Elle pense ça pour nous pesa futa transport. Oh. Bon boyeko. T'as la zone un peu du respect, hein? D'abord, je suis mécontent de ça Bosaki dernièrement. Bilo, vous savez très bien qu'il faut bimsa 500 sacs. Oh, vous tenez qui les a combien de sacs? N'a pas explication, qui est qui? Maman, pourquoi tu crier? Mais c'est quoi pourquoi nous avons sous mbongo au moment quand mbongo nous sacs n'a son célébino al bobi que nous vient toujours réparer. Ce que bon c'est la 5 na tine la mbongo mais non nous botini marchandise. Atabino moko. Non. Daddy. Naza contenté. Wana ndi non. Wana non. Ça devient quoi? Mais chérie, Daddy, tu ne m'as même pas fait un câlin. Non, on s'est convenu, dernièrement, il faut même ça 500 sacs. Combien de sacs va tenir? 300 sacs. 200 sacs, c'est toute une explication au pays. Et maintenant, c'est bon que la zone c'est non bon, voilà. Boson sont les acquis, tu es 500 sacs d'accord. Mais pas bien, on a cassé qu'on a tenu la bonne somme, Yannin. Na commerce. Naza mosa grand frère na kostaka na ngai te. Na bimi se $10 na poche na pesio. Et puis on a piché ce transport à $10 ils bello ko ko peu wenzi ya gambela. Ah, o sali pe wenzi. Pe on les journée leki. On a besoin $10 na transport boke na mbongo. Ye bo sala mbongo. Ete mbongo ça passe. N'importe quoi. Ah bon? Eh. Ya meya. Obi ko yo omoyo obi beke ndako na mo sa grand frère na yo. Ha mo sa grand frère na ngati. Eh, yo liaka mbongo ya. Obi ko liaka mbongo ya na ngebele. Oyo sala boy. Bazako boy. Eh obongela ndako yana nga ombola mbonga yana nga ngana wapesa ngati dola futa transport pona sala ngoni. Foni ko sala ngati bakasi boy ko oza ngati hein. Il fallait plus combien transport. Yo ngapesa combien na niveau na pesa $10. Mais na niveau lo bokoza mo sel balati. Okoyi ko mata okoyi pe ko kita. Chérie, oluganga ka boye parce que bato misala oyo bakoma soki nkolo eloko aza sur place te. Bakosama kamnango na ndenge balingeli. Poka yobi ma pardon. Soki osepelisa yo pona ngai mwasi na ona ningi ozala kimia tozala bien na garder mbana nga bonne santé c'est mieux quitter sur place. Je préfère ole koma ke non na sala ki boye ezonga ki boye kenda ki boye bo benda na bana misala lelo changer bana misala mususu lobi wana boye. Tu te rends compte que dans ma village wana boki maintenant que nous go ba. Mamie, tu demandes à papi de partir au village. Non ça course na yo. Dans sa course qui sont balé. Bon boyeko. Yo pesa ba de ko ba $10. Poni ko bani mutema bi makasi boyeko. Nini yango? Rena to tele mpi wando ganga. Na teba tena fa na osaka na ngande ngwana. Bisela bo ngali ngabilo ko na te. Ngali ngabilo ko na. Na lakiso ngali ngabongo te. Obi ozo monter espesa ya na yo. Aya na ngade yo. Eyo. Yo fa mla biso. Ama klena biso. Olingo betanga. Obi ba $10 futa transport. Na sa $10 ngwana. Obi bien ke $10 na futa transport te futa makate bana zo express. Obi ke na makabusu na sala mbonga no. Na neni oyo salaka. Toni yo sala ngo. Yo ndako liaka mbongo no sala ngoni. Yo ndako ataka ko tati to sala ngo sala ke nini? O sala ke nini? Yo ndako mbongo be sala ke nini? Saka na ngaba ngani ndolanga ndenga tia. Ebela nzoto opozo déclarer $10 ko luka mobali ya yo moko te. Aba na ko pesa yo nenga mobali nga roja pesa nga. Oye ko tombo loboko lopozo loboko boke nga pe mbongo. Taba Renate nzambe na ngai botawa mwasi yo. Maman nanga okindo kité batinzi ye o mekanga o bien nini. On va les tuer là-bas chez les sorciers. Mbongo kenda luka pona bana. Non, papa c'est pas la bino. Oyebi kaka dendo, biscuit, chocolat qui zengi. Akene tesko lingini mbongo nyose dinda. Non, ça fait des séances pas va vite comme ça, il faut dans un autre temps réfléchir. Chérie, c'est mieux quitter sur place. Pour sinon tu es au travail na perte. On doit investir un bon belé pour que le résultat malamoya. Mais et comme une explication et ça là qui boue, zonga qui boue, ça qui boue. Non. Na préfère quitter sur le terrain. Yo moko lande la makala nyoso ndenge zo kota, ndenge baso tumba, ndenge baso charger na ba sac pour ezala problème té. Hein? Neti bo travail na perte. Non, je n'attends pas tout ici. Vraiment. Mais ça m'a bé. Mais bon, on va à l'aise, mais avec un bon. Machine avant c'est la bonne retourne avec chasse en gaït. Pour m'embrasser qui est bon, on est facile. Pour gagner la boucango, les gens n'étaient moins en bon, mais en relation avec la bouquet, on a tiré bon besoin. Bolia.
dans ta douche casse. Franco, nous allons pipi. Yasero kedi. Kedi amani bino jobe banu koyamba mpaya te. Ngabe na zapa na soso mpaya tela ngabe na ayo tela ngazo na tengo bino nilala. Na cheve bina ziko na zimwa kia. Mapima yasolo pembeni ziko. Ata yo mobiloko elala tina après-midi oyezala kaba bomba ngopona yo. Nazokata mo fufu mon nazo dotka na pile pime pile pa na ye. Siko oyende kolia. Ngabe pena pa bat rare. Ko utoloba nini ke to yambi ot na likia te. Siko seke oye ko lepo na otolami na biso te. Ko le pena ba tbana lia pena na volonté na ngabe magam na ile sima pena mazia ye mo putu kotu be ngabe betena njutu na njutu. Ma vie peut-être to kocha penza bien. C'est là il casse pas que mai. Ah. Aki to ka mai kasi. Bole bole. Yo bole ke pa batuti. Siko to mambo liande. Boy yo yawa. Na ma sendeni. Zo mai wana chako na bandeko mai neso sopani nganzela makolo pona matangomba wana. Makolo mai ezosala nga musala kosopana na bina kozonga pete na kena ngokabo. Na ba tika nga mona toko boya. Bon, soko yeba ko na nyasu batanga asoi. Pardon? Siko ndilo banini ngape kizengi. Nyasu batanga asoi. Te to sali mboka bizengi. Ngai na yo to sali mboka bizengi. Na mimi mai otu kwa utoka mai. Na so batangomba. Nani ayebi teke makolo ezosala nga pasi mi. Kati yanga na tuni ba bizengi nyasu batanga asoi. Kasi wo ngande kizengi liso. Ba bebe let's go take. Amani ngati batinga ko teka mai. Mwana jana na hela mai mu bima na kana mai. Ishopen mwana jana. Matko lena ko mwana makambo to kitarabe mai ko minda. Ai te yanga fete na ye. Yo sala nga ngopoza kizengi. Ngai na sala ngo tepo na za kizengi. Mbulo nga na komi nango. Ngomba wana ya mai. Soko zo matango. Tala ndenge zo sala bo. Tena yaki ka tsoni bo otiki kan yo na osilika. Yo buibui nini? Na osilikela yo buibui. Teka toto rama zonga na elika. Mais to solo makambo yeli kokota makambo na ngai te. Yo kizengi pasi o yo moni saka mama na yo erno. Surtout soki moye bimi. Keba mikolo dans 3 jours sans elinge koma likolo omona lengo okoma. Edo eloko yo yeli yango wana. Ma vie kana te kana bebe ngane zona ele be makambo fashe. Fashe saline. Te ma vie joto na tikina makambo zo ngana ele yo seke. Limso za mama. Ma vie. Mama tu ango zonga na em. Na zungu pena. Ma vie moni fashe na zana. Na je comprendre fashe te. Asaine. Fashe to sa msama kashi na mboko. Fashe to sa msama kashi na mboko amsu kobuka banzete opesha moto. Okundiango osali bakoni elembi osali makala ezali msama kashi. Azamo bali makasi. Ajo mne bopani. Te fashe ma vie moni to za famille. Fashe za mwana na to konse. Amene fashe zo nyoko edo na mona joza na kimia ti. Buibui. Na si na loba na mboko yo bande pa ya mukonzi ya mboka si na suka ya mboka batu nyonso ba yebi pe na lobaka na bande liyo lisusu lokolo zaki zengi na bande lango 3e fois buibui na lingaka problème na fâché te kanga munokonoka nengo kanjango wana kanga ngo pe na bien soko kotyango kumba ochie na lingaka makambo po na fâché te fâché so konda akonda te problème no nini akoki kosala misala ya makazi me nzambe azopesa fashe munene po azana likamu na mutu te azana eloko kokanisa te epe azokondisa mwana na bino te bima buibui yaka yana ebisa tena obeto te na oyebiso mafia ngai yaka chali to chali to mafia ebiki na pardon mama na sali kambu na obete te yoka tu comment kufa papa me bon mais toke afira bon afira na misha mwana yoka atako ngako na zekzembe na misha mkamnoko yobe mafia mweke bisengo shibatanga shoite mama Osaki ndoki toni
Maman, pour finir, Nina. Na lobi ne yo kinga place na fiki. Oyebisi na yebisi oyo bongi na ye. Na yebisi pe na oyo bongi na ye. Boni boye buzoba makasi boye ko. Esika ni yude pona bango susi na bango zani. Fasha akonda ami kamola na nzoto. Oyebi ya fashe so pas onyokola donc onyokola ndeni. Na niko mbata moko ko ndima te. Mbata moko ko zo ko ndima te. Yo no mona ka ndeko na zane longito na makansi nanu oyo ko nyokola mosi na ye. Obosa ni fashe nga vanda na bafana na biso ndako moko. Tina ndenge bakomi. Abeta. Pona mutu makasi na yo. Pona mutu makasi na yo. Est-ce qu'on m'a comme voyage à papier comme des il y a village. A décidé que to papa na bino sa rende mutu makasi mais le quoi naza mwasi o na yebi ko convaincre mobali. En tout cas, je crois que aokende parce que sera kete. Babilo on musu ezakuna ebeba ba manyoko wana. Parce que ba travailler wana nyoso na mona bango ba komi ba négligent. Kongola sa suka yebi ke loko wana eza ya yete. Première fois soka sali bien lobi amoni ke ngane na sala kanga mongamba na yete. Ngana mvoa misai. Ayebi te ke za pe pona intérêt na ye. Net boy négligence so bon sala. Soki papa abino azui mbongo malonga te. Na ngamu mwasne na permettre ta futa bombo nde ba yokana yango poto koma na ba problème wana te to koma na ba défaut wana te c'est mieux yemoka kita sur le terrain pour aoyer bo protéger ba parce que ba blom so ba tiki ba net ba bloko ba lona ba nyama ba zo lia ba matiti en tout cas nzambe o tiki pas qu'il la facilité ça zoa nasa so kwa aza mobali nanga na mukakana ye yo na ngona so on do benge pamba na jour moi 10 fois wana nini Elena zonga boy donc comment que te kabiloko na Koweït au Congo koti na kati saki okuna ebite na luka na mona ngote ndoka yo bombo comme ça mo shida na yo. Écoute, je suis fatiguée de vos blabla dans cette maison. S'il te plaît, ne me touche pas. Je suis fatiguée de vous dans cette maison. Personne ne veut pas de moi. Vous ne respectez pas mon espace intime. Il y a déjà qui entre dans ma même chambre quand elle veut. Vous me demandez de faire la vaisselle, la lessive et autres. Je suis fatiguée de faire vos tâches ménagères. C'est là que tu as pris la décision de partir, de quitter cette maison. Toi d'ailleurs, tu ne m'aimes pas. Tu en fais partie. Tu fais partie des gens qui font que je fais. Je pars, moi chez Mémé, je pars chez Mémé. Ah bon, pas Mémé nda au gâté yo. Mémé, elle sait que je suis encore petite, j'ai pas encore la force de faire toutes vos tâches ménagères. Là, vous me prenez comme une votre boniche. Tu as dit quoi? Qui est petite? Maman, attends, s'il te plaît, qui est petite? Toi qui demandes la signification de prudence. Maman, sacre. Tu as tout nu, oh, c'est l'explication, il y a prudence. Au cas où maman dit que j'ai vu ça à la télé, c'est juste un peu que je regardais. Moi, je croyais que c'était le biscuit. J'ai demandé à papa de m'en acheter. Tu vas aller pratiquer, non? Tu viens aller pratiquer la signification on a une liberté, hein. Il y a un peu de likangu, on a ce qui nani. Je suis encore une petite fille, je connais pas ces histoires. Je vais aller chez Mémé parce que vous n'arrêtez pas de Maman, s'il te plaît. Maman, s'il te plaît. Maman, on 9 mois la liboumou. Na mona muto ayata bima. O tala mwana wana boy na boy. Tangu na bota ki o muto elinga o pampers o poudre ni na sata papa bino. Na ko boma yo muto tu na ngazate. Maman, s'il te plaît. Au moni loko e komi koleka. Franchement, et comme pire. Et ça, c'est normal. Je ne pense pas que c'est normal. Parce que comment tu peux prendre une décision de quitter la maison sans aucune raison suffisante? Tu veux partir parce que papa n'aime pas que je travaille, c'est seulement vous deux qui me... Tu deviens méchant. Je me rappelle que j'ai que 16 ans, s'il vous plaît. Moi si elle lombe, moi si elle tumba. Yo so makono bima. Maman, ni surtout sa faute. Combien linga la kiti te faute nanga ni be. Faute maman parce que na ebité au bersaka le quoi bébé, ni surtout ya sala ka zo dorloter. Ba ko ko mabopone. Ngate na bota yumto bota yeti. J'entends tout ce que vous êtes en train de dire. Vous voyez pourquoi est-ce que je vais m'en aller? Parce que vous ne m'aimez pas. Tu ne partiras nulle part. Si vous avez moi c'est bima, porte sur la kanga c'est bima. Si quand on pour les yo bima. Yo bima. Quand on se dit yo il lombe moi c'est bima.
Après asalini. Ngati ko mama ngakele na keka pona na tabango. Na keka pona tabango pona bisa bango makamweze na katemtema. Ifo mna mafi ya benganinga. Via bengana yo. Via pina benga. Abia lokwa pina ngulu ko shona uti na poto na ajojo ngsa na poto. Ngavi anabite sono ketuna ndao na bango. Yo sali nini po bengana yo. Na yobi mabete. Ngana ebi seka ngana bini moni fâché. Ajosa mabe edo ajonyo comme. Ajonyo ko ya edo. Fâché ajo kaka mnene edo ajokonda. Ngamenya sho ya ngwana. Yo longo do ebisa vie ke nani fâché azo ya munene edo azokonda. Na bomite. Esi yango pezo komela ikuna. Mais yekuta fala beta yo. Fala beta yo penza. Usana ba courage hein. Ata mutule kota ndakala oke ne bala mokolo na mutu bongo te. Oke no ba mwana na zo munene yo ndeko na zokonda. Na ndenge ni. Yo bi fâché bandaka la za munene yo bi yango te. Ba fâché za munene bongo. Mama yeba no te. Fâché za munene bongo. Fâché mdezamu ki ko mutipu batiemu azuba lukabaluka atu sasa ko mutipu batiemu. Yo vana bongo mona te fâché za munene bandaka. Hein? Edo le gaki. Edo mtu bande be bo matamata na so omna mimi na mkongane to bambani. Leo ko mitsiko fâché mdaza munene. Na lobi ezala mbala no asuka. La vente ne bana via sora mono ko lo bloka ne ona beta na yo ko peso so. Na pe sukuna te. Na nda ya kande ya porte le pang na bana ya katanda na mande na kota te. Na katanda pang na ko le kan ngai me ya katanda na kota te. Tande ko na libala na itika motema mabe. Oyo so saliza motema mabe. Yo zaka na ba mikati mbila wat. Yo mona ka kipaka bango. Mikati mele bimeni kamba misatu. Mba misatu ka yango ngopanda ngata. Yabi bana bango. Pardon but kasi ndeko na bala babale na mbongo na late lamba iyo lokolo no bazengu na lingi busoba no wana te ba pesa ngambongo te ba pesa ngape mbongo sia yo muto sanga ta matembela pamba ozana ko ebele mozo sanga mafuta yo ba pesa mbongo zo mbongo wapi yo bodi la bobo te yo zo sala ki bodi la bobo na ki bodi la bobo la kuta na zo mama tere tu ba pesa ngambongo sia. Ça devient quoi? Elena. Et c'est depuis quand tu te permets à Kolwakena Longwenda parce que yo au communal français, c'est ça. C'est parce que ma condition de français, on commence à lire sur ça n'importe quoi dans cette maison. Donc tu es devenu intouchable, irréprochable, c'est ça. Papounette. Calme-la. Mais pourquoi tu... Calme-la là. Ah, bête en sigo. Eh, yo. Taralawe. Bilo quand on salon pas langa. Na o béton na ceinture et puis on regrettait que moutazo béton. Loin. Tiens. Et ben non deni yo faut vendre sa maman la bino autourner mamba prudence. Et ben non deni. Hein? Papa, j'ai et bani à la télé. Tu as vu à la télé hein? Tu as vu à la télé? On a confection au téléphone là. Papoune, tu m'as promis de m'acheter une iPad. Hey. Très bien. Là, je ne vais plus me répéter. Ce que au cognard va caprice oyoyo. Hein? Hey, je dis regarde-moi. Je vais interdire au vlog révélé. Comme ça, m'énerve. N'est-ce pas? Vous avez un rapport, ça y est? On m'a quel respect? Hein? Moi, je te respecte, hey. Non? Quand je parle, Kobisa Malubano, là, hein? Olibe intérêt, on a celle on a ça en soudé. Alors comporte-toi en tant que lait qui n'a qu'à t'en d'accord. So yazolo ba il faut yoka. Et zambala suka na yoka parce que ba gangela kio parce que ba reprocha kio aux yeux de ceux qui n'ont bima là qui pas ya mémé. Et zambala suka. D'accord? Et connexion tout est. D'accord? Oui, papounet. Allez, prends des excuses à ta sœur. Hein? Elena? Non, pas comme ça! Béja, pardonne. Béja, qui?
Papa, en France, on a... Baiser qui? Yébisha, pardonne-moi. Arrêtez, Malon. Quelle est la chambre? Uncle, Quelle est la chambre? Tu n'as pas honte. Vous êtes mon amour, t'as mon nez de nos oeufs. Tiens. Tu n'as rien dit à ta sœur? Osez ne le relever, hein? J'ai pratiquement aimé parce que tu as fait la différence entre l'amitié et le travail. En tout cas, je ne pensais pas que tu allais relever cette pente. En fait, on a étudié pour ça. Des études qui nous exigent de mettre en pratique la théorie que nous apprenons. Voilà, au moins, on a essayé d'user de notre intellectualisme, de notre savoir, en mettant de côté, bien sûr, tel que tu veux le dire, l'amitié, sinon... J'ai quand même aimé pour un début, c'est... Le cadre est propice. Merci. En fait, le goût est inné, hein? C'est ça. Bien qu'on n'a pas de moyens colossaux, mais on se démène avec le peu qu'on a pour mettre un peu de la propreté, présenter tant soit peu. Non, mais c'est tout ce que je veux te demander, c'est de continuer avec cette allure et que les employés, autres employés, sachent que tu es un bosseur et que même s'il faille que j'ai un sentiment de te promouvoir, que je le fasse sans embâche, tu vois. Et moi j'aime un directeur général qui travaille avec quelqu'un qui sait le souci qui entre dans sa vision. Ça fait une très très bonne chose. Et vous savez que les bons comptes ne font que des bons amis. D'accord. En fait, d'ailleurs, moi j'aurais pensé miser encore beaucoup plus sur le marketing pour qu'on arrive encore à atteindre le seuil qui pourra nous apporter encore plus. Parce que ce qu'on a fait, certes c'est quelque chose, mais moi je pense que ce n'est encore rien. D'où on va beaucoup plus jouer sur le marketing. Et vous verrez vous-même les résultats. Je ne vais pas trop en parler, mais j'aime plutôt les résultats. Je sens en vous déjà l'essence managériale. Vraiment. C'était juste pour te remercier que je suis venu. Le plaisir est pour moi. Et alors, on se retrouve demain. Bien sûr que oui. Ok. Allez. Je prends mon eau. Renate. Renate. Yaya. On n'a pas. Yaya. On a posé 2 fois la question. Oyo ndaku na yo. Yaya eloko no eza ya ngai. C'est-à-dire quoi? Eloko na yo eza ya ngai, eza ya na ngai. Biso meto ya mutu moko. Donc c'est-à-dire que ngai na longola alliance on a tchaki Amélia, c'est ça non? Amélia moi sino yo eza ndeko na ngai. Mais comment se fait-il que yo o bando manquer moi si na nga respect? Et bandi mkolni. Nga na ebeka okosa makambo bongo. Na ebe na nga kaka. Renate, fais attention. Hein? Fais attention. Nabandi n'a pas signé Amélia. La façon dont on a passé notre vie, toi tu ne sais pas. Comment tu peux venir ici subitement et puis dire yo sambon, yo comment passe un bon zali? Hein? Quand on te donne l'argent, aux autres tambours par-ci par-là, ou n'importe où, pour que moi ça m'appelle $10, au $10, aux autres qu'on n'a pas si, toi tu prends. Et puis les combles c'est quoi? Aux humains on voit qu'il y Je connais ma femme. Mais Renate, écoute un peu, Renate. C'est pas parce que toi tu es notre cadette, to bondela yo trop, mais il faut que netina kata naku na que nous manquer moi sinanga. Non, c'est pas bien. Non.
Toi, tu es sûr vraiment qu'Amélia peut faire ça? Attends un peu. Est-ce que tu sais qu'Amélia est ngaroningi? Non, écoute. Tu dois respecter ma femme. Respecte ma femme. Je connais l'éducation d'Amélia. Donc toi tu me manques de respect comme ça. Hein? Ah mais non, 1 plus 1 font 1. Mais Renate, finalement, on va comprendre. Qu'est-ce que tu veux? Et c'est comme ça la famille congolaise. Non, attends. Quand je veux te dire de sortir de chez moi, c'est ça, non? Non, écoute-moi. Entendons-nous très bien. Respecte ma femme. Parce que si tu manques du respect à ma femme, c'est que tu ne me respectes pas. Si tu le répètes, ne serait-ce qu'une fois, cette porte sera fermée. Bon, fait, tu as besoin de combien? Puisque tu as besoin d'argent, dis-moi combien tu en as besoin et c'est à Amélia de te donner ça. Je veux lui donner cet argent et elle va te donner. Ah, voilà. Voilà ce que je suis en train de te dire. Je t'ai dit de respecter ma femme. D'accord. Si c'est comme ça, moi je dois partir. Tu sais que je dois sortir. Tu as besoin de combien? Combien? Combien, je dis combien? D'accord, tu passes le soir, tu vas trouver Amélia, il va te donner l'argent que tu as besoin. Lève-toi, allez, lève-toi, on part. Lève-toi. On va prendre. Allez, on y va. Le soir, ma femme va te donner ça. On y va. Bonjour. Bonjour. Ça va? Ça va. Vous êtes un village? Oui. On a. Vous avez bossé dans mon nom. Et maman? Boyo Vandawa. Ah bon, moi, je ne suis pas du village, mais je viens souvent parce que Nazala Misale Bele Koto Nasal Saka. Je viens souvent superviser mes travaux. Des Sahara, de temps en temps, Nazak, Awa, et puis Nakishasa. Mais qui est le monde qui est au solo? Moi, c'est Omar, je sais que aux Alamsala. Oui, accordez-moi juste quelques minutes. Moi, c'est Omari. Monsieur Omari. Edo. Oh, Edo. Madame. Wow. Je suis ravissante, hein? Merci. Tu n'as pas l'air, il y a une fille, un village, comment... Vous venez plus, oui? Nazali kolo, kuna tubandi likolo. Naeki pona osambisala no arose nazo boka va mai na. Oh, ils ont bilanga na bino? Bilanga nanga na ya voisin mususu na bayete onga nazo. Boka va mai. Ah maman. Mais si on faisait relation, il serait là bien. Parce que je sais que de temps en temps, si on est qui dans un village, on a encore le temps. Oui, le problème est parce que biso tout ça biso gentil, tu es pas bien. Tout ça kabio monter ko continue bilanga muta déranger azate. Si bon, vous dérangez pas, il a dit que ça l'a été parce que Nazam tu ali asikaté, ah yaka mingi. Un village très bien. Ah bon? Maman, nous avons une embellité. Tu peux me passer ton numéro?
numéro de téléphone, comme ça je pourrais te recontacter plus tard. Oui, dans un téléphone. Vous avez téléphone? Oh. Donc, on occupe ça le cadeau à téléphone alors. Pour mes étés. Mais au lobby, on vend des colos, oui. Les bossos carasso pour ça, les moukiers. Mais c'est un mon souvent en gros. Eh. Ou carrément, on a un couteau de alors. Non, préféré canabilanga po. Kuna batu baza bako basepela pena na bapaya ou baepite ya sika. Ezamo complication na. D'accord, il n'y a pas de problème. Mais non, préféré sur Oye Nayo. Ngazaka tout le temps, Nazara de 5h ti Ernios na passango na musana. Merci beaucoup madame Medo. Hein? Merci papa. Tu as été gentil hein. Merci beaucoup. Franchement. Je pose avec gentil. Bon, merci beaucoup hein. Merci. Vraiment excusez-moi pour le dérangement. Hein? Merci, je pose avec gentil. C'est comme madame. Madame Medo, s'il vous plaît. Je vais m'excuser pour le dérangement. Si, juste pour le dérangement. Hein? Hôtel, on est embêté. Merci. Merci beaucoup. Hein? Merci. Adamu, nangi nasola na yo mpo lolenge etamboli na ngai motema ejo bulungutanaka motema ejo oyokaka mpasi buke na likambo na nalali mpangi kasi moye mpangi eya nango eyali te mpo na Adamu mona mobali aza moto oyo alalaka mpangi kolomaka likolomo te mwana mobali oyo aza moto oyo ali mpangi ngonga nini nakende nanu noza na bulo te yo bimo be na njira esika okamona bapusi motuka esika okamona bajo osaka kumba kokanela te ete bato oyo nyonso ojo omonaka bajo ofutelaka beilombe awa bajo ofutelaka bibitelela bana wana te basaka na bilo te kasi debuye yo soko bimo be ntonga wakia be na libongo omona bana mibali ya kitoko lokola ya bambinga jolo lokola ya bajo kumbaka sakosi tompe bajo saka kudeme yo leki bango na nini obaya tango mosusu na avancet mpe tango mosusu bango mpe baleki yo na avancet kasi lokola mosala eza te ya dila obaya bilo akuvanda wana okomona mpokwa 20 na ye ajongi ndako kambe yo nde moto ojo pisaka ngai mbango awa te yo okoma lileo obelilo mama e muteke na mutabeti mabolo na ye ya moke mama e la mere soni oyo ngai na yo kaka makambo wana motako ikosala ngo eza aida kaso komona ye moto eza mo abongo ayo mako ye ba ida moto eza mo ko ningi na kasi adongi saka yo na njira na pata na nkombo na ye te na boyi likambo luka odongisa nano maye na yo ya bomoto kitana njira luka mosala eza mosala oyo français lobi so métier so les arts mpo bato bakesani kasi mosala eza be mosala nosalaka na biro eza be mosala osalaka na pusu eza be mosala okendaka ni komba kojwaka toyi ya bato eza be mosala jwa makasi na ya mwana mobali kita njira bimala mukantongo obeta bulo okomona te yobi yawe ya kumba kusunga yo motamoni te peto ya do betaka bulo yo nini mpe peto yo ado bimisaka pansa malamu wana ta vanda na baya école bakojwa yo batiyo nesikaliko kasi soko ojo luko be ozana se yo buto beliko wana njamba akokitisa yo kasi soko ozana na liko oliko kita njamba akobutisa yo nesiko ya dingi yango wana. Ne pense pas que ça m'arrange en regardant ma vie, en regardant mon âge. Ça me dérange. J'ai une tête. Je sais quand même rédiger une phrase.
Si je me mets devant une personne, on sent qu'il y a un homme. Mais pourtant, à l'intérieur, je ne suis pas un homme. Des fois, ça, là, Sony, quartier Union Sobayebinga, na swana kana leki na nga pona fufu. Na ça, là, on a ma cassité, maman. Mais dis-moi, tu viens de réveiller quelque chose. J'attendais Nathalie capacité intellectuelle Nangaï. Je voulais directement commencer na bureau. Nandé ko bo misala musu parce que na biki mon na quartier au monde Nangaï. Na ki soni po muta mon Nangaï musu na porter. Mais na zo ka sonte rebunde la fufu na quartier. J'attendais les bons moments, maman. Ceux qui récitent les alaka mutu. On a télémission, récite. Oluka anini. Otalaka taille, totalaka mutu. Ceux qui taille dans la riche. Ceux qui mutu peut-être dans la président public. Mais qui pas caté maman. Maman, à l'époque, on m'a dit que demande d'emploi qui est déposée par-ci par-là. Ça ne marchait pas. Nazo zelaté, vie ba force ka yango maman. Ba force ka vie. Des fois comprenant que soki na sengi le congolais net na mieto. Aïda pas au poussana. Soki nga na commune na 40, il pas au comme ba 30. C'est que tozo ke biso nyoso zela mo. Aïda ngo yo do taka ina monongo na ompo nini. Ye mosani ya kosaka na mokilo. Ya bebo ngo jungulu ka kenenko ka kenengera. Ye bi ke muto ko sala musana mokili sangai. Ezayo. Siko ndeni ni boko lia fufu na ngai. Soki na zala nzala na ye pona lia fufu na nga bolie. Ngande fo batela na zala mbonza ndeponga mnosunga olobi. Next na mito na zala nzala. Na ina bimakasi mama. Pesa ngelo. Ngai na kopisa ya zana no karma. Yo soki lokani na ye longo be na muteke pa. Njambe lokanya mobali ejongi ya. Pa muteke wana nde jo komisa ka ya lokola inone, lokola imboro mboto, lokola bulore moko boy. Lungo nano lokani mpo mutema na yo soki eza ya soso fo na kolia nini ya mbote na bima bongi tena ya wana njambe okotamba. Un jour, mets dans votre tête ba fufu nyonso na lia. Non, so mela ta conteneur à basaka fufu na yoso. Wana ngai na kosepati mokile zamba. Mais si porter non pour la minute exacte na ça na nzala fana bima. Quel quelque chose. Ah, 3000 francs. 3000 te, yo kotenga 3000 te. Non. Kotenga 3000 te. 2500. Boliri atindo bembo ngomo. Boliri atindo bembo ngomo kena boyidika. 2000 francs. Na jo pisa yo 1500 pardon. Ah maman, 2000 francs ça non. Ça va te maman. Kabota na jo pisa yo. Yo ko fatenga ite. Fondation Mabele eza penini. Fondation Mabele eza service o ezo ko aider biso na ba funérailles na biso. Et là kisi nini? Ozalaka na poto okufelia par exemple. Ah on a Kinshasa nde kwa kufi. Fondation Mabele aza wana po sunga biso na ba service funérailles na biso. Au lieu futa ba biyo bana ko lukoze la vol rozo mkolonini o kosala boyo. Lelo bo pete ekomi na Fondation Mabele. Au solo na Fondation Mabele akosala le service funérailles nyonso, c'est-à-dire à cercueil selon choix na yo ako selo ba service nyonso au fanfare au libulu au nyonso etali service funérailles. Fondation Mabele akomi wana pona ko aider biso osala nyonso. C'est simple. Pona ko joindre bango. Baza na page Facebook na bango soko betika ka Fondation Mabele. Okomona makambu nyonso o etali Fondation Mabele. Et okozoba information nyonso ya Fondation Mabele. Et puis pona ko joindre bango na numéro na bango de téléphone. Numéro na bango ezali 0033 63 81 073 53 na suka. 0033 63 81 073 53 na suka. Soko bengi bango okozwa service Mabele et pour aider na funérailles na yo nyonso.